nakoki kotombola soki yo te Yesue yo makasi nanga ileka nanga se yo Yozana Nabanzi la langa Yanzubanga te kozananga Nami pesila yo Atana zinzi Bato inanga iyo kwa macho ya bato te Mbote na balandi nyonso tu ya émission l'émissionnaire du Christ nzambe apambola biso bisika nyonso ezwami biso liboso ya ba écran na ba téléphone na ba iPad na ba ordinateur sur notre chaîne YouTube Jonathan de Winner TV nzambe apambola biso eza moko ya ba émission chrétienne oyo ebengisaka basala nzambe différent pour la gloire de Dieu. Bongo tozana invité na biso depuis Angola la sœur Sarah akolobela biso na thème tozana ngo va je t'envoie pour m'adorer. Suivons la sœur Sarah depuis Angola. Ok, shalom peuple de Dieu, shalom bana nzambe. Nangina se présenter comme la sœur Sarah de Dieu, naza servante de Dieu. Naza moyembi pe mopei kati na nkolo. Tempa autope sangeza sur l'adoration. Avant de l'adoration, c'est que finalement adorer et quoi adorer la kisinini. Bien aimé quoi adorer la kisi ko honorer. Joka tonoraka moto oya zali kolona nyonso, tonoraka moto oya zo mérité, tonoraka moto oto yebika za dini ya azaduni. O comment on a sena tango oyo bien aimé et bele ba yebi sous importance ya ko honorer te njoka moto azonorer zo ko adorer bien aimé Bible ti Yesu atinda biso na mokili ezaka kapoto servir ye njoka moto tanga azo servir pe nzambe azo ko adorer nzambe problème ezake na moment oto sabato ba yebi tango te Yesu yebi pas femme samaritaine ngonge koki pengo ngango ya ngoyo oyo bagumba melia solo bakogumba mela nzambe na molimo pe na solo problème ezake bato bazolo babazala adorateur bana na nzambe bazolo babazo salela nzambe ne bazo sala selon la Bible te parce que Bible lobi to ko salela nzambe na motema bomana solo pena nyonso mais lelo tozomona mutu azosalela nzambe moto abengami adorateur soki na tonga akendaki l'église na poko ake na ndako nganga bien aimé na ye koyebisa nano comprendre tant te moto déjà comprendre tant ayebi ndenge akosalela ta na ye nzambe apambola biso tokotanga na livre ya 1er Chronique 16:29 nakotanga na langue ya portugais parce que eza langue na dominant Natangi na kombo na Yesu. Dai ao Senhor a glória do seu nome. Abalobi to pese pai na nzambe gloire ya kombo na ye. Nzoka tango tozo pese pai na nzambe gloire ya kombo na ye. Elingo la kisakaka simplement tozo ko adorer nzambe. Nzoka tango tozo sala makambo oyo tozo ko honore ye. Bible lobeza na kombe pesa melibiso. Likolo ya bakombo nyonso eza kombo na Yesu. Bien aimé moto ayabi tanto zali. Et Seigneur ya salela maloba oyo konore nzambe ko glorifier nzambe na gloire ya kombo na ye. Balobi lisusu trazer presentes vinde perante a ele. Balobi to yana mabonza epai na nzambe. Soka moto azodora nzambe ayaka pe maboko pamba te. Tango yena motema na yo pe na solo esengalo memela pe nzambe libonza. Libonza wana komemesa pe adoration pour nzambe. Baba kisi koloba. Adorai o Senhor na beleza da tua santidade. Balobi to adorer nzambe na kitoko ya bonté na ye. To na bonté ya sainteté na ye. Excuse nzoka nzambe na biso zamo santo. Bate sengeli ba adorer, sengeli pe bazala ba santo. Bien aimé soki nano comprendre tante. Okoyeba pendenga kodorete nzoka pepi baloraka moto yo yebi ponore moto c'est qu'il faut yeba ye omoni na Jean 4:24 mwana mwasi yo femme samaritaine ayeba kina yendenga konore Yesu te parce que ayeba kite Yesu asanani yayeba kikaka libulu na mai yayeba
oyebi pe non nous embêter. Bible elobi tokoki ko servir des maîtres te à la fois. C'est que soko zo salela nzambe suka na nzambe. Soki osalelaka Satan bien aimé bongwana na yena yebisa yo Yesu tanga kuta na femme samaritaine oyo Yesu yebisa soko yeba do oyo eza kati nanga olingai koloba kopimelanga maite mayo ngana kopesa yo eza maya bomoi femme oyo tanga yoki maloba oyo alakisi vraiment qu'à comprendre tant qui est Satan ya badorateur Bible elobi mwana mwasi oyo atelemi akei koprendre sango alobi ona kutani na ye asa vraiment un prophète de Dieu. Bien aimé, ceux qui ont déjà comprendre temps et Satan a annoncé pas ya bateau que to komi na tango ya bagumba meli ya solo to komi na tango ya bateau ba sengali ba tombo la nzambe to komi na tango ya bateau sengali ba honore kombo na Yesu. Bien aimé, Yesu azali kolona nyonso. Bien aimé, Yesu akokani na motote na lingi o racheter tana yona sena boy oyo parce que ba jouer zala kamade oyebi nzamba koki ko pesa yo tongo mais ce que comprendre valeur ya tongo oyo te nzamba sa capable ya kolongola yo après midi. Bien aimé, yo zo salela nzambe yo zo honore komba nzambe honore ye vraiment na motema molimba honore na molimo pena solo kotambola lokolo na kati te lokolo na libanda te zala exemplaire sala lokola mwasi oyo ayoki kaka sango ayoki kaka maloba te konose yo leki mwasi oyo sala vraiment par na yo epai na nzambe. Bien aimé, koko adorer la kisusu ko servir nzoka moto azo servir aza moto aza motindami yo batindi na sena boy oyo yo babengi pasteur apôtre prophète yo babengi mwana na nzambe nzambe atindaki yo na mokili mpo osala mission moko osalela bobele ye olakisa na mokili ke moto esengeli to adore eza nzambe me na kokama yo oza motindami ya nzambe ozomipesa batitre oyo ozomipesa moyebi sensi ya adoration te. Soki bato bakena ndaka nganga bakokuta yo kuna bato bakoyana bilango bakuti yo kuna bato bakoyana makamba mabe bakuti yo kuna na eko yebisa yebi nanu maître zo servir te nzambe na biso sa riche en bonté mais azape na colère bien aimé soki nano comprendre tante oso chafi na yo na risque nzonge la premier amour yo yo ki maloba oyo racheter vraiment tant la vraie adorateur sala lokola mwana mwasi oyo kende annoncer na mokili mobimba que Yesu asanzambe Yesu ndazo mériter adoration na biso Yesu ndazo mériter louange na biso nalingi pena présenter biso album na ngai yanga ndeko na bino sœur Sarah nzembo ezobeta eza na titre ya Shtendi Asua Mau eza na portugais lakisi sembo na loboko na yo yoka nzembo elongo na nga nzambe na lola pambola yo haleluya. Elohim, tu disseste, se a cabeça não acaba. Maranata, tu disseste, se a cabeça não acaba. O tempo já chegou, treme a sua mão. Elohim, o tempo já chegou. A sua mão e tu disseste se a cabeça não acalma ela que se ouviu na coisa da montanha bebe na coisa da montanha também porque se colar no pouco maior aleluia o tempo já chegou estende a sua mão Elohim o tempo já chegou estende a sua mão, estende a sua mão, estende a sua mão, Senhor, estende a sua mão, és o meu socorro, estende a sua mão, o tempo já chegou, ai, ai.
loboko ekoki na yo moto koyoka nzembo oyo nzambe asembola loboko na ye na vi na yo nzambe asala yo motuka asala yo mokila te parce que yo oza véritable adorateur. Aleluia, glória a Deus. Seja adorado, Senhor, seja louvado, Maranata. Elohim etanga ekoki sembo na loboko na yo. Omba. Cheia a sua mão. Cheia a sua mão. Cheia a sua mão. Cheia a sua mão. O tempo já chegou. Cheia a sua mão. Elohim, o tempo já chegou, chegue a sua mão. Sembolo bika kanzambe sembola loboko na yo tango ekoki. Benemena lingina loba tango ekoki lokolo sa vrai adorateur. Zamba sembola loboko na ye pona vi na yo. Makambo nyonso ezopungisa yo. Zamba sisango, zamba pesango solution. Na kombo na Yesu Masiya. Zamba pambola yo vraiment. Bien aimé nzembo ezobeto lakisi opera. Opera lakisi kaka nzambe sala. Aba lobi nzambe sala. Nzambe ndenge azosala yo sika tembe. Gloria a Deus yemba na meloko. Está operando na dizer. Deixa denunciar. Meu Senhor está operando na sua vida. Deixa denunciar. Meu Senhor está operando na dizer. Deixa denunciar. Senhor Jesus Cristo está operando na sua vida. Deixa denunciar. Na busca, na dor e na visão. Confia em Deus, meu irmão. Ativa tua fé em Jesus. Como Ana ensinou. Se Ele não te Sara, Ele não te mentirá. Senhor, aleluia. Samba Sala. Fica sempre bien aimé. Senhor, Senhor, opera na minha casa. Opera na minha vida. Opera na minha casa. Opera no meu negócio. Opera na minha empresa. Senhor, opera. Senhor, opera. Evangelista Baduco. Nada pra morar eu bien aimé. Mãe Tati, profeta fala de Jesus. Família bem. Depois da saída, Israel no caminho, em frente mar vermelho, atrás do faraó. Deus estendeu a sua mão, passaram a louvar ao Senhor. Mesmo lá no deserto, Deus fez cair o maná. Por isso, meu irmão, confie em Deus, Ele fará. Meu Senhor, estou virado. Aleluia. Deixa Senhor, Senhor, aleluia. Glória a Deus. Senhor, pira na minha vida. Senhor, pira na minha casa. Senhor, pira. Atrás do faraó, Deus estendeu a sua mão, passaram a louvar ao Senhor. Mesmo lá no deserto, Deus fez cair o maná. Por isso, meu irmão, confie em Deus, Ele fará. Meu Senhor, estou bem.
sala na libota na nga sala na église na sala na mosala na nga nzambe akokisa ngo na libota na yo na mosala na mavi na yo si opina não é homem para que se esqueça, nem filho de homem para que se arrependa. Aleluia. Irmã Germene, Deus te abençoe. Levante a sua bênção, diga glória a Deus. Levante a sua bênção, diga glória a Deus. Levante a sua bênção, diga glória a Deus. Ok, merci, bien-aimé, nzamba pambola oli susu. Tozo kende na nzembo mo susu, eza pe kaka nzembo na ngai. Eza na titre biso tobenga yango miscelania. Miscelania la kisangisi ba nzembo ebele. Eza na Kikongo, eza pe na portugais. Ela kisi bien-aimé kolanda nzela ya nzambe. Kolanda nzela ya Satana, teseke servir kaka Yesu. Kolanda nzembo nzamba pambola. Kongi mama buina vavanza so. Tila eu fitilamba, tila yang sampai buya satana, sola buina avanza, wangi ikuti buina avanza, sola tila eu fitilamba, tila yang sampai buya satana, sola buina avanza, mama idole. Oh, mama idole, oh idole, sola buena babanza, iba conmigo, mama idole, oh idole, sola buena babanza. Zamba pambola yo, sola dila yo fitilamba, dila ya zambi buya satana, sola buina babanza, Gloria, sola dila yo fitilamba, dila ya zambi buya satana, sola buina babanza. Fina yo, Zamba papa na ngai Jonathan, apambola yo, gloire au Seigneur. Ya ya moe, ya ya, ya ya moe, ya ya, ya ya moe, ya ya, inoa, sigula ya kota, ya ya moe, ya moe, ya ya, ya ya moe. Nzamba pambola yo vraiment tokoki kotinda banzembo nyonso te tozo flashe seulement Nzamba pambola yo yoyoki yango te sokoza na numero WhatsApp otindeli biso totindeli apôtre Jonathan akotindela yo bachan oyo mpona kosukisa na lobi zala vraiment vrai adorateur zala mpenza moto akodore nzambe na molimo mpe na solo Hallelujah. Nzamba pambola yo.
Nzambe alakisi kombo na yo ekobengama. Alléluia. Pastor Davi Simão, irmão Bruna Bernardo, irmão de dizer O seu nome vão chamar, o seu nome vão chamar, e o seu nome vão chamar, o seu nome vão chamar. Quando chamarem nome e sobrenome, seu nome vão chamar. E quando chamarem nome e sobrenome, seu nome vão chamar. Urifa! Se pessoa vai escrever tango na açúcar, tango bakobenga bakomba kombo na yako sala na kasi. Yene pessoa kokosela nzambe na molimo pena solo, kombo na yako kuta manakati. Alléluia! Zamba pambora biso. C'était la sœur Sarah depuis Angola. Merci Nzambe apambola notre fidélité. Nabayenyo surtout au continent Kolanda émission Les missionnaires du Christ. Nzambe apambola biso. Un grand merci aussi na équipe technique Mobimba na caméra papa JC Baz. Nzambe apambola biso. De rester toujours fidèle na émission na biso Les missionnaires du Christ sur notre chaîne YouTube Jonathan de Winner TV. Nzambe apambola biso. Bye bye. Makoki ya kotombolanga